Merci, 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 merci. Toujours JBS, mannequin du média na Katia. www.congoyalobby.net. Tozali kaka na moi, Mikolo yo biso na bino nzoto na nzoto. On a vu très bien que tu y a kaliboso na bino pona kopesa bino kaka ben message. Tu y a kaliboso na bino pona ko to pesa na ba ide. To meka ko kota la ndenge nini nzambe atindaki biso na mokili ndenge nini tokoki koorienter pe bato mosusu na kati ya baninga oyo bazali na makanisi ya malamu te pe baninga oyo bazali na mitema mabe. Nde yango wana na titre na biso towuti kolanda ezali na tili bino ezali bilandalanda motema mabe. Donc, si je n'ai pas besoin de la lélo, ils allaient dans mon Esther, Mbaka, Wela. Ceux qui sont, ils ont bien, merci. Salanga signe, Yomoto, Oyo, Oza, déjà, la Kataline. Donc, tu vois que. Pourquoi tu as dit que tu as dit que mingi biso JBS dit que tu as dit que tu as dit que mingi na makambu kaka ya il y a politique, mais singali pe biso pe to zonga les soucis ma pe na makambo pe ya social. Makambo e likaka na kati ya mokili, makambo e likaka na kati ya société na biso. Nde yango wana mokola lelo na lobi tete natika nanu mwa moke makambo politique, puisque nebi très bien que politique, pasteur Théo merci, la répondant qui veut déjà au comprendre. Donc, nde angwana esenge to kende pe makambo social to kende pe makambo pe ya politique. Makambo politique ezo mema biso na ba division ebele, ezo mema biso pe na ba conflit ebele pe mitema mabe. Moto nyonso na politique alinga ko maka chef eza la combattant, eza la JBS, eza la moto nyonso abundela kamboka alingi kaka akoma kaka akoma kaka mokonzi. Alors ceux qui biso nyonso to komi ba konzi ba nani ba ko diriger ba nani, puisque moto nyonso alingi kaka akoma mokonzi. Merci pasteur Deyo na kolobela beni na kosala emission lobi précisément pour kaka pona makambo ya beni lebi beni makambo ezo yinda kuna batu ya oni ba lela biso déjà nzoka nde basalela biso pe makambo pe ya kuludimba donc ba kote la biso penza carré moko boye basala makambo na bango esenga to sala tension mingi na ba lopango oyo ya baoni oyo eza clôturé makambo ele kaka na kati kuna eza makambo moko pli grave tokolobela ngolo bi pasteur Théo na yebi très bien ozamo bundeli ya mboka makambo beni tokolobela ngo melelo tozolinga tolobela kaka merci Cristiano. Tozolo belande makambo ya mitema mabe. Rolo biso tozozo izape. Rolo moko oyo pe ezali makambo pe ya pona ba pasteur. Wewe, pasteur te oyo, toko lo belango, ba toni ba kozonga. Esange toko bete la, botine la nga ba message bele, epe ba proposition na bino bele, po to lo bela lobi na propose bino toko lo bela makambo ya beni. O nyo so atane loko ya kolo belanga kotinda, oyo azana posa to lobelango atindelanga na inbox. Na inbox tokolobela makambo minembwe, tokolobela pe makambo ya beni oyo ezoleka kuna na kati ya beni. Nayebi très bien nazomona bozokoma ebele mpona makambo ya beni. Alors bokomela ngai ba sujet na bino, bokomela ngai ba ide na bino, biso tokoya ko developper yango awa liboso ya media na biso oyo ya Congo ya lobby.net. Donc eko sala bien puisque makambo ya beni eleki tozo bate nde angwana tokotaki tolobi sur makambo ya mitema mabe bilandalanda. Toyebi très bien que avant biso tokota toyebi très bien que ndenge belekson elekaki na kati ya Congo, toyebi très bien que elekson elekaki bien te mais mwana mboka oyo Félix Antoine Tshisekedi a kota kina nzela wana, mais nzela wana kota kibisho tolobaki bon
à ta nyamata pourquoi tant d'été ce qui a côté à du pouvoir biso te pour soutenir mais ndeko na biso grand frère na biso Félix Antoine Tshisekedi a du makamba wa ta Isaac Angela mabé mais nzela zo kende tozo mona ngo déjà eza déjà mabé nde wana esengle biso ba ta média esengle to loba ce qui nzela za mabé c'est to loba za mabé soit une zélé zamalamo zamalamo malgré que azwa qui beaucoup azui à mon andenge bisolio soto yebeli mais bah corps oh azo signé vraiment et ça bah corps mon connaitité olingimbo kate ndé à mon abisoto lobi titre na biso ezali lelo moté mama be bilanda landa okoko landa est-ce que l'opano landi ezaki à malamo est-ce que l'opano landa qui ezaki à mabe est-ce que l'opano landa qui pose dans la première fois qu'on raisonnait bien, mais tant que les autres ont l'andi et l'autre ont mais aux autres raisonnaient puisque l'autre n'y a pas de passé, présent et futur. Bon, yo passé chez les Kitondimi, ma cambosie et les Kaki dans le Congo, et Zaki Amabe. Élection et Zaki Amabe. Mais, elle y a commis déjà présent. C'est un globe à la la futur pour l'avenir et à Bana, pour l'avenir et à Bissot, pour l'avenir et à. Ya ba koko oyo ba kufwa donc bana na bango ba o ba kufe la mboka le single total a pe a venir ya bana na bango ba tikala alors ande ngwana et loko biso to linga ko lo bakaka ke na moni mère au momo merci et mama présidente na moni pe Congo uni merci ande ngwana et loko ande lo biso to linga to lo bakaka ke bilanda landa Mouté mamabe et zamabe. Tout supposé que le long de la colobela mingite, tout supposé que l'élo, ce qui n'a Congo, moninga no assalier loco, au romana batignon soba l'andiam. Tout supposé le colaba, tout ça la locola netite, ce qui par exemple, mouta sali boutique. Boutique ou en azotambre, au moni que moninga na yo assalier boutique, pour soutenir yé, yopé ok pe chine, ou bien ok yé. Na côté basomba ka bilamba ya moins cher au sommi po ya ko telemela ndekono a chaki pe okocha pe magasin na yo musikate me ozocha magasin no kaka en face ya ndekona yo po bundisaye ozolinga tete ndekona yo a kende liboso yo zo ko telemela yo et pe ce qui nous connaît déjà, a commis déjà quoi avancer, yo bilobela lobela, aux autres qui nous diaboliser, qui est monté dans un monté ma bébé. Nous avons toujours beau, bilanda landa, bilobela lobela, bilobela mwanza, ou pauvre la vie soit si et fa prasse. Bilome, bilanda landa wana, et ça bien dit. Toi, y'a pas cause à la ke, ce qui nous connaît à moi si, ou bien voisin na yo mwana né à Bali yo moté mama bé po na nini mo Bali nyoso o ya moni mwasi ya malamu o ya kokana ye singa bala ye et pe mo mwasi nyoso o ya moni mwasi ya malamu e singa bala ye mais yo zo ke ne kokota kuludimba o zo ke ne koloba na sese na mo Bali wana po ke babu mwasi wana asala ki ndumba kala mwasi wana boma bimisa bazemi kala moi si wana a sa petite wana balia y est partout donc nyoso wana ezali moté mama b alors nde wana biso mokola lelonga JBS tozo kota politique tozo kota malembe na moni bishop kakoloto merci partager vidéo bishop lukanga to bengana bienvenue wa vous partager merci alors nde wana ki moté mama b Ezali mabe. Toyebi très bien que. Toyebi très bien que. Mikolo oyo ba Congolais ba komina kanda ya kosanate. Na kanda oyo bango bazanango. Mais sengele biso toza la lobo place moko. Toza le sika moko. Toza le loko moko. Bilanda landa eza mabe. Ce qui yo aujourd'hui déjà place na yo luka o associé pe baninga mususu puisque
et le kwana ezala bien ezala bien encadré. Ce qui ne quoi jouer appuyer ce qui ne quoi à salina défaite il y a et le quoi bandaki pesa idée. Lucan de netike ba chinois ce qui au moni chinois salimwa moi et le kona yé moi mesa na yo au moni ba ndeko na yo so ba chinois ba soya ko kolanda yé. Mais pourquoi biso ba congolais tolingi et le kwana te ce qui au moni congolais azola ndande kona yé ba très bien que congolais wana azalina intérêt moko boimbala mosusu moi un dixième et sali wana pour soutenir mais toko ko soutenir et le moko oya mabete. Loko na makambo politique makambo ya mabe komi ebele bele bele na kati ongai monde ko ya boye ongai puisque za mu tribune biso bilanda la nawana ezali mabe babe masombo mon vieux c'est JBS maneka di media na kati ya 3W Congo ya lobby.net Ottawa 613e bataille. Alors nde yangwana tozo linga to yebisa bilanda la ndeza mabe to luka ndenge nini tokoki ko soutenir baninga na biso o baza deja na idea malamu kozala motema mabe na landaki na ba video e uta koleka na oyo ya le 11 oyo ya president Félix Tshisekedi na Paris kombata na kombata komi kobundisa kombata moninga na ye. Oh, puisque il y a un drapeau. Oh, puisque le drapeau est un drapeau, il y a Makila. Et le drapeau, bien sûr, est un drapeau, il y a un drapeau. Mais si vous avez tous à la boum, tous à la boum, bilanda landa, toyebite nani oyo azo ko bimisa idea malamu. Oyo nani moto azo ko influencer moninga te. Awa, ndenge biso tozali na kati ya mboka mopaya. Loko langa JBS maneke di media. Nataka moto ya kwakula te. Tozana misala na maboko. Tozana misala na maboko to yebi misala na maboko to sala pe na bamboko yo ba 19 ans na mboko yo za masekite soki oyo fandika ka lokola na sala ke mission lobby hier oyo ya ba mibali balingi ko sala misala te ba mibali balingi ko sala misala me misala nini o mobali ya ko sala ezatete musala nyo soka ka puisque futaka mutazo te musala me ozo ko tse loko te na kata na wana za misala te. Néanmoins, on a besoin de lobby. Bilanda la neza ma b, bilanda la na ezali ma b, ezali loko moko ya ma b. Ce qui osons na ke, osons la na nekono pona tribi, pona loko moko boye. Meka ko raisonner, zonga na na ko tiamo tu non na b tu tiali kolo, senga na nzambe, nzambe a orienté yo. Congolais osons linga tente nekono ye, parfait oh ye osons tia, nekono ya tia parfait wa. Le col en était hier comme usine ya parfait wan. Ce qui ne quoi tout ni que parfait wan o chaque moi bien et ça moi bien somba qui wa. O te batinde la kinga. On a somba qui a place mon kobo. Mais yebi san de kona yo pepo il solo anzo to na ye e bi ma pe ya malam. O lingi te ke ne kona yo pe a ko ma pe le col ayo. Yango biso ba congolais nde yango na biso mboka ezali bouluyeke na bouluyeke. Puisque bolingo zate. Congolais biso to kosenga bino to tika mitema mabe e kozala bien mingi. Alors nde angwana na sengi na batu nyonso oyo balanda ka JBS bo s'abonner na Congo ya lobby lobby to kosala émission na biso sur makambu ya Beni ndenge nini bato bazo kufa na Beni ndenge nini mitema mabe ya ba complice ya bande ko na biso bake ko landa bilanda landa ya ko sala ba corps oyo ezo bomamboka ezali mabe puisque eryo zola na bilanda landa okoke ko kota na kata libulu mususu oyo ezali mabe mais soki ndeko azui pouvoir na ye na ndenge ata ya mabe mais soki azo sale na mboka na ndenge ya malunga e sengeli biso to soutenir ye. Et c'est un biso to soutenir ye. Mais yo pe moto oyo o sala ki ba kor na yo na ndenge ya bulu yeke pozwa kaka na le pouvoir mais ye ba pe très bien que bato ba vota ki yo et sengelo satisfaire bango et sengeli pe oyo ka bango ezalte soki yo komika ka mokonzi et sengeli kaka yo sokaka yo obana ko yo kaka yo so obana ko sala ka na ndenge na yo te.
Alors, tokosenga na baninga nyoso oyo bazaka mitema mabe, baninga nyoso oyo bazali bilanda landa, botika kosala kolanda nzela wana. Puisque so bino bolandi nzela wana, batu nyoso bakomona ke eloko bino bozolanda ezali mabe, me bazo soutenir yo, me bazo tinda mboka na libulu. Ndeko no abali, mwana no abali, tika ke soutenir ye, po ke mwana wana, ake nina kondisyon moko abien. Me yomo to li boso li susu, okomi ko bundisa ye. Alors, nde yang wana titre na biso alelo zaki, bilanda landa, na mote mamabe, ezali mabe. To ye bako soutenir baninga, loko la, na mwana ki, na video, ba combattant oyo ba yakina vena drapeau ba misu ba yakina drapeau ya ndenyo mususu binona bino makofi na makofi sikoyo tozo ko s'avancer ou bien tozo ko se reculer ou bien tozo benda conflit na kati ya société. Alors lokola biso awa na 613e bataillon na Ottawa Canada ngai mupandi sango na bino JBS maneke de media nazui idée chaque jour tu reba constat la moi élément il y a 10 à 15 minutes 20 minutes pour to me ka ko orienter le soba de kona biso oyo bazana motema mabe to ye ba ko zongi sa baona nzela. Alors lokola mikolo oyo ezana makambu mingi ya beni bato bazo kufwa nde angwana bilanda landa er yo zo landa bilobela lobela oya mwanza na kati ya ba television oyebi ke mboke zo tambola mabe me yozo ke nokoloba ke mboke zo tambola malamu ba inondation zo salama yozo mona ke ozo mona inondation wana te ozo mona ke te mboke za bien nde wana bilanda landa eza bien te bilanda landa eza eloko moko ekoki ko buma mboka ekoki ko zikisa mboka ekoki ko silisa mboka. Nde angwana mukola lelo biso tokulubaka ke toza la bumoko soki moninga sali eloko to landa ye soki omoni ke eloko wana eza ya biente yeba tre bien ke omeka kobenga ndeko na kuku oyebisa ete eloko oyo olobaki eza biente ndeko ameka kobongisa lokola biso bato biso tozaka liboso ya media benga ngai na kuku komela ngai JBS ko kritike ngai te me lobel komela ngai loba kete loko yo olobi eza bongote ngai engana kotala na koyeba très bien kete eloko eza bien te mais tokobongisa ngo nde wana bilanda landa mboka ezo te kama mboka ekomi tokomi kokumisa ba Rwanda puisque biso moko toyebina no valeur na biso moko te soki nde kwa keina na Kigali abendi mwa lar na ye yope. Pour yemi sande ko kite nzela wana yo keye za bien te yo pe olandie e olandie bokomi ebele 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 bosali deja association ya ba diable po boya ko buma bande ko na bino combien de bato ba kufi na kati ya Congo bato ba kufi puisque kuna bazo pesa $1,000 ou bien bazo pesa $100 ou bien $2,000 nzo kande eza $2,000 te mota ko kende kuna yemi sinde ko na ye ay fait akoyebi sa ko yebisa bandeko bazoya ko sala group wana nzoka nde moto yo abandaki bisolo wa yebili solo ndenge zo tambula te bilanda na nande zo ya ko buma okoyo mosituka mboka mobimbe kufi eloko nde mokola lelo biso tulinga kitoloba to yebi trebike mboka ezo tambula bien te mboka ezo kene bien te bakor oyo basinyaki toko komela mai na mbondote bakor ezali bakor moko secret motaye biango ezala moto ya ezala ki pembeni na mokonzi aye biango te ezaka bakor na bango ne wana comment expliquer oyebi très bien ke nzelo eza nzela mabe mais ozolanda ngo kaka boko mesana toko mesana te toko lobela ngo kaka puisque bino bozolinga to mesana. Menzele za mabeto kino mesana ngonde ngini. Ndenga ina kolanda bilanda landa wana teto boku mesana te. Tozo senga na bino soki moninga asali bagazin. Biso bako kongole bako ngomani. Toye bako soutenir ye. Toye bako tye maboko.
biso pe to koma pe na ba milliardaire pe awa pe na katia poto. Alors, en bref, si je na biso ezaki bilanda landa eza mabe yo mobali omoni mwasi wana za mwasi ya bato me ozolinga kaka kolanda ye. Mais ayi mwasi ayebi so te tenga na sina bala. Mwasi ayebi ayebi so te tenga na za deja mama bana. Tika biloko wana. Me yo butu mobimba kaka bilanda landa zo benga benga kaka bibenga binga bibenga binga. Ki monte mama be ya ndenge nini wana biso ba kongole. Alors mokola lelo ngaye na bandi ko yela bino so bozana ba sujet bo tinde linganga na ba ko leka pona bana ko pesa ka bino ba idolo nzela nini obiso to koken to ye ba ko soutenir bana beni ba zo nyo kwama oni esengeli to ye ba ko tia ye lumbe lumbe biso ba to yo ba ta media oni ayakina carré na ye moko bo na esprit na ye moko bo bozo mona ba image bandak ka monan sa bo moni denge oni abana ko joa mibibembe oya zo boma azoba ka bango na kati ya libulu c'est à dire bilanda landa oyo bande ko na biso ba bana ko landa ba toni ke ba yena mongo bazo distribuer bango bazo boma bande ko na bango esiko soko bomi nde ko no lobio kufina malade osali nini na moki okay ko sambo ke li felo. Ok, les fellows. Néanmoins, si je n'habite pas les lots, ils kaka. Toti kabilanda landa, toti ka bisalela salela mwanza, toti ka kimote mamabe. Toye ba ko yokana. Somo ninga combattant, puisque mikolo yo eloko eleki ba combattant na succès ezate. Bana mboko yo ba résistant na ba combattant. Alors, ne eloko wana. Ezo déranger biso esengeli to ye ba ko régler eloko wana entre ba combattants na peuple congolais to ye ba ko zala bomoko to ye ba ko salisana to ye ba ko tala ke nzela nini obiso tozo kende to etika bilanda landa oyo ya ba media omuni na kati ya media awa ba rwande ba yebi lingala ba rwande ba yebi chiluba ozo ka moto azolo bana chiluba me yo kanisi ka za congolais nzo kande za rwande to landia mwa ba na États-Unis. Ndenge nini bazo pesa diskuru na chiluba eske bande kona biso oyo ya baluba bako ko intervenir pona diskuru wana puisque kon ba rwande basi ba kote la biso te na kati ya singlet ba yebi ba langue ba yaki na mission poi ba tanga ba langue nyoso poi biso to yeba ko sala po ba yeba ko sala nini oyo biso to sala. Omoni ba Rwanda ba silandi bilanda landa me bazo réussir pona nini biso toza faible tozali unité tozali bumo côté. Alors nde angwana na zo seng na bino bato ba koti na mokola lelo na moni Brezani na moni pe Edouard Egar Mfumu na yebi très bien oyo ba congolais me ba kombo mususu pe ya ba congolais ba Rwanda basi ba latango yozo kanisa ke azo ko ezali congolais nzo kande za Rwanda asia lata kombo ya congolais toti kabilanda landa toti kamitema mabe toza la bumoko soki mukonzi amboka azwaki bokonzi ezali na ndenga bien puisque erbiso to banai ko lobakete ata mo zabolo azwi pouvoir to ko soutenir ye mais tozo soutenir ye na ba bêtise ya mabete na ba kor yo ya salite. Tozo soutenir en tant que moka, mona moka, mais tozo soutenir yete pona ba corps M23 oya bomaki bato lelo M23 komi partenaire. Est-ce que biso tokoko ndimango ngana ko landa bilanda landa te e bato bazana simananga pe ba ko landa bilanda landa te soki moto yo a ende ala azo landa bilanda landa e sengali to combattre ye eza NT mezali esprit à ko sauver pays pe ko sauver peuple congolais. Alors eloko alelo ezalaki kande ya mwana titre na biso ezalaki nde ya mwana ndenge na buti ko yebisa bino bilanda landa na mitema mabe soki nde kono abali betela ye maboko po lobi pe kozana bana pe bako soutenir pe bana na yo soki nde ko abali féliciter parents wana et pe soki nde ko sala komisa ye
puisque lobby aye bako bongi sa société et pe soki ne kwa sali pe mariage essengel ko bwa kleba flair magasin essengel to kende na ba magasin na biso ya ba congolais to soutenir bande ko na biso me botika mitema mabe soki ne kwa sali yo ke ko chai kal soki ozo chande ko kal soki azo ke na ndenge mabe azo ke ne po ate ka mboka essengel biso yo so essengel to chakal. Alors to komi na suka message oyo uta ko komela nga kala mingi te fourmi rouge me se bamo azali na matanga nga moko na bengi na te pona tuna soki za solo na moni ba komeli nga wana na Claudio Dinganga oyo kombata na biso na kati ya mboka oyo balobi mwasi ya ndeko na donc mwasi na ye famille ya mwasi na ye moko akufi wana Claudio Dinganga uti ko komela nga wa bana 613e bataillon fourmi rouge Monsieur Bamon, ne, il paraît azana matanga. Azana matanga na kolukandenge nini tokoko makuna po to to chaye biso yo so ba résistant malgré moto na moto azana nzela na ye mais azali mwana mboka wana za makambo akomba tokoko tsango na makambo familialité. Alors batu yo so bolinga ka JBS bo saboneka na Congo ya lobby. Lobby tokosa la émission sur makambo ya Beni. Oyo sozana idée tindelanga na inbox biso to kolobelango oyo sozana information ya Beni naza pena ba ebato oyo baza sur place ya Beni to koluka ndenge nini tozwa information na bango soki position ya kokoti sa bango a link to kokoti sa bango merci to komi na suka eloko na biso mokola lelo si je na biso ezakaka esengeli tozala bomoko to yeba koti kamite mama be et pe to to ye ba koti ka bilanda landa nzela soki za mabe ya mabe e sengeli to bwa kisango. Alors to yebi très bien que ennemi na biso o ya mboka to si to yebi deja kombo na ye e sengeli to focalize po na ennemi wana to ye ba ko barre ye route bango bazo ko avancer biso kaka kaka jalelo jalelo motema mabe na bilanda landa ezan bien te. Alors merci na pesi batunyo so bokota kina émission na ngai oyo émission pasola milangi et pe émission oyo site na biso Congo ya lobby.net na pesi Florence Wabumbote Aminata Wabumbote Fiston artiste Mbote na pesi Claudio Dinganga Igwe Ramses Dieu de nous loa na pesi Mbote et na pesi pe Monique mama na Raissa précieux Monique Ndaiwel Mbote na pesipe famille mobimba oyo balandakanga ba famille yo so balandakanga soki na blessé bino toujours mikolo yo sengele mikitisa toboyi oyo biso tolobaka batu oyo balingi bilanda landa toboyi bango. Alors bo s'abonner na Congo Lobby amana ngui bo benga ngai puisque tome kako solo la masolo oyo ya group amanangui nde ya mwana mokola lelo to komi na suka na mwa eloko ya biso ya mokola lelo lobby ezali émission oyo sir bana beni ndenge bazo ko réagir esengeli to tcha bango maboko e ya kotumba sokola bango na tiokuna ekozala bien mingi merci. Bo saboneka na Congo ya lobby numéro nanga yango wana soko zala bezu ya kubenga nga na WhatsApp numéro yango wana ezolika tokocha numéro la bino ya biso wana place oyo zo tozoloba ekoleka wana na 1 819 328 8171. Merci ngai mupandisa na bino JBS maneke di media lobby tokuta na sir makambo beni. Toi ben nini obiso to lo ba sir beni na moni pasteur Théo a déclaré à l'obi d'été et sengeli au sala émission sir beni puisque makile zo tanga mingi ba écrivain ba historien bo sala déjà mo sala na bino puisque ba livre etikala ata yo za susuté to koma ba photo nyonso ba oyo pe ba save ka ba photo oyo ba bomba ka ba photo bo bomba ba photo nyo so na to ko sala livre mo susu ka pona ba photo ndenge nini ba tu oyo ba lingi ba ya ko botola biso mboka puisque
a bazolinga ba diviser biso po ba régner. Alors biso to esekete to zala uni pour que division ane kota te na kati na biso. Merci. Bye.